Peuple congolais, bokota, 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 l'air est grave. L'air est grave, bande konangai. www.congotopnews.com. Kofi soko kangi mbanga na yo na makambo ya musique te me yo kofira oza irresponsable. Mais okumisaka Aristote a commis fazer. Mona na yo je crois ya liboso minu oya mwasi ya kitoko o abandona ye ipare pe no kaka soki pe ba whisky no biloko pe na kati kuna. www.congotopnews.com. Mosala no ko bima do inset komisa alia stressé alia tala vie ya mwana mobali na yo wana waka na bana misato te Don Pierrot na Didi Stone kobika Didi Stone bongo ba minu bon ba Rocky bongo ba Aristote akomi le fangel ozana bana ebele ozali irresponsable eta que soko sangisi bana na hote to kotika hote www.congotopnews.com. ba Aristote atangi classe te bana na musu batangi classe te. Même au Didi Stone aux yeux à la mannequin au akutaraki na Rihanna des agrifes hein tika biloko na Antoine s'occuper na vie ya bana na yo na tindeli yo message aux irresponsables www.congotopnews.com. na remercier bana nanga chance la vie au ya 6e classe les lois assistance sociale et puis mono Davina Esther dans ce temps assist ba belge ba signé contrat ya libela ndenge na zolo banobo azosa na bureau na climatisé ngai na lingaki classe mingi mais papa na mama bazala na moyen te www.congotopnews.com. wazekwa oyo minduki ya Kanambe toyebi na ndako wazekwa abomba minduki ya Kanambe bokuzala bakwa pendre bino bientôt ndaka Félix wazekwa wazekroire yo mo luka kombo ni kopesa ye www.congotopnews.com. Olive Lembe Zezabel mwasi ya criminel Ari Dipolite Kanambe namoni mbongo na yo okundaka ka bibembe mais soki mutaza maladi mbongo na yo etretaka bato te. Mais Olive Lembe tango balobaka ki moto aza malade nde bakoede moto mais yo yaka kaka na ba matanga po akolakisa okomi kingo mulayi wana oka ndeke iloko ndeke aliaka bambisi na mbandaka www.congotopnews.com. oyebaki te ke ndeko wana aza malade. Olive Lembe lukaka okima mboka na libela www.congotopnews.com. bino ba musicien eta ke boko reconnaître mabele ya Congo te musique na bino kade na zongi ekobetaka na 2085 jusqu'à le Congo sera sauvé. Bino bozole la culture mais biso tozole la mabele www.congotopnews.com. Jibira bimisa Daïda na bureau ya Kamere ban camarade tout ya JB obozola nanga Jaberder mama Nias zwa koko na yo longola omoni Kamere mwasi na ya liboso mwana na ye Kamere mwana na abimaki bakuta Kamere zo bima na mwasi ya mwana na ye soki yo amida olandi Kamere pona mbongo tika bana ya JB bava ne pa ya papa na bango www.congotopnews.com. Kamera kwa kusopela bana no mbongo akwa kuluka kusala makambo mabe landa conseil oyo mon frère faire attention Kamera zali pédophilie. Tonton Kinel oh parce que biloko nanga depuis na tinda bandeko nanga na ngolo ba razula biloko nanga te 6 mois yango papa biloni bilo bakoli na tinda kiko Mon atteint biloko ça fait 6 mois non agence nango mais ekokoma te ve non Rita na bino pe leki nanga botaka pe bato tinda biloko muto zo ba forme musicien ala forme ndeza ba moko na studio aboka ta muto modi bangate mon frère Rita leki nanga biso dans la conteneur zo ki na ngula ils ont chargé lelo
Tout ça, biloko, que nous choisir quand on regarde ça, quand tu côté de la salle. Nous cherchons biloko de Angola, fait 45 jours de commis. 45 jours de commis. Il a fait combien d'années? Angola Express Business International. Ah bon? Pour les aller au Tchèque biloko en France et qui est mon Angola. La conteneur peut direct. 45 jours sur biloko là. On a ça sur biloko sur sa voiture vraiment. Mais quel est le choix en Angola, maman? Antonio Miala. Moi on bali wana. D'ailleurs ce qu'on peut dire Rita yaka. Nangola za wana. Angola normalement eza na palanka. Na palanka. Bana tu Angola ba yebiso komi kana palanka wana. So komi na Mathieu. Komi normalement na hôpital na Sanator. Hôpital Sanator. Kalaka. Oui ça bande. Komi na hôpital Sanator. Okomi wana pembeni wana tona bara na Mathieu Zarawana. Bara Mathieu. So komi na bara Mathieu tuna luka Rua Jota. Rua Jota. Donc Jota ko bazo Jota. Donc so tuni kana Rua G. Batutu bayebi déjà agence ezaka moko koto la palanka mobimba tutu bayebi agence ezaka moko Angola Express International Business. Bana Suisse, bana Belgique, bana Italie, bana Angleterre, numéro wana eza wana Londres. Oh no sabi kaza mwana Angola benga biso tokoya tokotinda biloko toza biloko to charger et que na ba vacances a ozala très à l'aise na Luanda. Soko ozu Rwanda auti kokanga frontière ne pendant 3 jours. Rwanda azo piller Congo, Kagame, Kagame alobaki aza homme fort. Ba Rwanda ba auto buka frontière, ba kokinza la te para bango ba koti na Congo po ba koluka madesu na pomme de terre. Congo ezali terre promise ba congolais. www.congotopnews.com. Peuple congolais beau se repentir. Pourquoi bozo teka Congo? Pourquoi bo teki mabele na bino? Ba congolais partout bozo la nanga. L'air est grave. L'air a sonné plus que grave bande konangai. www.congotopnews.com. Moment où toza na 4-0. Ça fait parlement ya Kanambe, Sénat ya Kanambe, ba gouverneur ya Kanambe, premier ministre ya Kanambe. Et puis 65% de personnes majorité à Kanambe. Est-ce que bango ce n'est pas le peuple. Tu as les votes, on est l'équipe, tu vas voter, on va voter direct dans RTNC. À lobby, hein. Yo bi ba accompagnateur na bokipate ba planifier ki makamunango ba lobby ke parlement zana maboko nan Janine Mabunda aza moto ya Kanambe. Sénat Alexis Tambe Mwamba ozuba gouverneur entre Chilolo na ba Rwandais selo ba koro ba siniaki donc ba Rwandais ba fabrikaki Chilolo yango nazolo banoke c'est ça yango nazolo banoke l'état n'existe pas ba memi peuple congolais na violence ba toni baza ba criminel ba to no zoko mona na parlement na sénat ba criminel ba to ba exterminer peuple congolais mais oyo moniz leki wana ezali ba arrangement oyo famille ya Tshisekedi bandakala batindika ki Sami Badi banga batindiki Bruno Chibala Félix ye moko ko beta carte na ye lelo betali ba batide pes baza humilié. Félix Tshilolo il contrôle rien, il dirige rien, pe ako dirija ka rien na kata Congo. Bino ba Congo moni yo na ye na ekuna boningi vérité te. Tango wayamba zolo ba vérité bino bozo kasake wayamba za ko ba pona bien na ngai. Depuis bani ko poser nga ba question o kite na lobi pona ngai te na zolo ba toujours pona bolamo ya mboka na biso bolamo ya peuple ya Nzambe bolamo peuple ali ya bien. www.congotopnews.com. Ok, c'est le Prince Dodge. Grosse dédicace et grosse force à Noli Tambou le Sage. Journaliste numéro 1, on est ensemble comme jamais, les choses se passent. Oh. Noli le Sage, Noli, journaliste numéro 1, on a tout kin. C'est Maître Gims. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, bienvenue dans votre émission Hero Show présentée par le vôtre Noli Tambou le Sage. Nous émettons pas à Paris, mais nous sommes à Bruxelles, la capitale de la Belgique. Et nous recevons pour vous notre invité, un habitué de cette émission, Bokechu Wayambo, l'homme de Bokota, l'air est grave, qui est au recevoir il Soso
pour la énième fois na émission na bino au bolingaka mingi parce que l'actualité politique est belé, l'actualité belé zo le kanaka chamboka yango toza pena na awa na kati ya Bruxelles lokola pe to akiba makamususu na pesi mbote na Bosco Boble na madame na e Nicole Dimbala na pesi bino bambote pour na mariage na bino toyaki pe toluka wayambo bokechi wayambo na kati pena ya mboka na e Belgique pour na tobeta masolo etali mboka wayambo. Bonjour. Oui, merci Mingi Noli Tambo. Le commission n'est pas Dieu Tout-Puissant. Dieu Tout-Puissant, le dimanche. Nzambe asala ki mabele à Congo na 6 jours, 7e jour à Pemaki. Alobaki teke Noli Tambo na bokechi wayambo. Batumoko babota bangone babota biso ba runyatela biso. Richesse nzambe asopaki na Congo po ba Congolais no so ba profiter nango. Bapaya baye ko envahir Congo liboso ba Belge bavandaka na Congo 80 ans les loto comme sous esclavage papa Lumbumba na 1921 bakangi papa Kimbangu bakangi na 1921 asali 30 ans en prison et puis aye ko kufa na 1951 l'air est grave ba Congolais tant on a zo le cas ezali théâtre te ba Congolais bozola nanga partout na 4 coins. Il y a planète, c'est le moment de repentance. Il faut tous se repentir. Toujours ma belle nzamba pesa gibiso, ma belle nzambe. Batumsu bakasa ma belle nza kasavubu. Bamsu bakanisa gezalu Mobutu ya Bomboko, ya Nendaka bakime batona tu bakufa. Mais batu moko baye to ebi bangote ba Rwandais batuti batoka ba Rubero ba Kamere. Aujourd'hui batoka ba Chilolo baye ba poignarder peuple congolais donc peuple congolais a subi grande humiliation et violence. Merci na Seigneur Jésus-Christ RDC les rois du Congo bisotoza ba chrétien papa Kimbangu yende mabele à Congo et Sanzaki Patrice Meri Lumbumba Alain Moloto Floribert Chebeya Fidel Bazana Rossi Mukendi Chimanga omonenga kufa alobaki teke Félix Tshilolo gagne alobaki le peuple gagne. Makila Dani Boteti, Babomaye na André Kimbuta, Général Ngwala Panzo, na Bekazwa, Babomaye na Kanambe, Bamakila ya Yumbi, Gentilingo Biloto, Boma 890 Congolais na Yumbi, Oni Kutubato découvrir quoi ba fausse commune Moussous, Evaris Bochabre na Sami Badi Banga, Babomisa Bandeko na biso a Kasai, Kamuna Sampo, Batubazo Kufani Touri na Buni à partout, mais Ezole Kelanga ya Noli Tambo. Quelle sorte ya peuple na sala nini na peuple oyo nzambe na ebité lokoni na kosala mais na sengi peuple congolais l'air est grave na mboka na biso maréchal Mobutu alobaki soki tout s'appliquer na politique na biso te politique ko s'occuper na biso lelo tozomona ezala Noli Tambo ezala bokechi wayambo ezala ya Laura Sokoko o azali d'origine angolaise d'origine zaïrois, azali grand homme d'affaires na kati ya Luanda na Angola ya Laura Sokoko ozana 5 bateaux de pêche ozana botela minene ozana ba pompe essence ya Laura Sokoko l'air est grave en tout cas comme moment d'action pour surtout tiki mboka na kaka ndengwana 1997 jusqu'à aujourd'hui tokena ba élection en 2006 Mindele bapouye moto na bango batiaki Jean-Pierre Albija c'était inacceptable tokena ba élection en 2011 président Tshisekedi alobaki na biso bakangele petit Rwanda na bali côté bazongise na Rwanda mais mona na ya ko sala deal na ba Rwandais abengi bango ba partenaire vraiment ngai na komate famille ya Tshisekedi na famille ya IDPS na makomba sali parce que moto a gagné ki élection le président Eli Martin Fayulu Madidi onga naza ko soutenir na continuer ko soutenir bango na kati ya la moka pi naza ko soutenir makamu nyonso ezo ko luka pona surtout général ya kotumba merci mingi mutoto mama munga kubariki do oyo aza ko telemela batuchi o baye ko envahir biso balbi minemo ekoma commune tokoki ko absité parce que Ruberwa Moïse Mwarungabu Deo Mwarungiza Jeannette Kanambe Hippolyte Kanambe mboka na bango za Rwanda do na kati ya Congo toza na tribu ya batuchi te to na tribu ya ba Nyamulenga te Nyamulenge zali ngomba ezali batona bayaki na mboka na biso ba infiltra ki biso na ba couchinos tango biso to ke na ba distraction na ba musique
distraction kofukamelaka bapaster oyo lelo balali basi ya bato bapanzi bamabala bato lelo bazoteya biso jeunesse ti apocalypse dans l'état bango mo basalelaka bible te parce que bible wana bato bakomaki yango baromain bato bazalaki inspiré na nzambe lokola baapôtre Jean Jérémie Daniel Moïse Abraham bakutanaka na nzambe yango oya bango batiaki yango na bible mais tala bible na biso makambo ezoleka na Congo lelo barabe bana Coran bakoma écriture na bango na arabe sokoke meme na Israël baza na bible na bango babenga so ya tola so komo moko wana ya Torah aucun risque bato na bato bana ba écriture na bango peuple congolais a perdre bonzambe ne nyonso peuple congolais a perdre bomoto peuple congolais komi nyama omoni ba pigeon ya France na Belgique ba l'équipe so ba congolais na ba elepo ba pigeon poto ba biki 15 ba pesa bango mapa omona bango tout ba mais congolais bazo envahir mboka na bango bazo ndima ba kufa na ba typhoïde na ba malaria pe depuis ba Rwanda ba vanyana ba pesi peuple congolais rien yango na mona oyaki awa pona fête ya mbote mingi na Bosco Boble na maman Nicole mariage kitoko yango na bakite na bengayo na lexa quand même message parce que vous a journal l'air est grave c'est ça. Merci beaucoup Bokechu Wayambo. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, vous avez compris l'introduction d'Abisso Bokechu Wayambo. Donc, Azakina Bezoa Loba, Okekoloba. Donc, voilà, nous allons maintenant rentrer dans les vifs de notre sujet, surtout dans l'actualité où ils ont dominé actuellement dans Mboka Nabiso na Congo. Tous on a Mikolo Utiko le Katomoni, élection, il y a Sénat, il y a présidence, il y a Sénat. Ndeko Bahati oyo bazalaki vraiment azaki challenger na ndeko na biso Tambo Alexis Tambo Mamba oyo auti ko longa auti ko zwa kiti wana ya Sénat mais batu mingi bakanisaki lokola Bahati Lokwebo alongwe na FCC et que batu misusu pe ya ba parti misusu bakotia poids na ndeko na biso na pole kame oui, lesquels nde tomoni ndeko Bahati a 43 voix contre ndeko Alexis Tamomamba où il y a eu place il y a présidence il y a assemblée il y a Sénat. Alors nini ko kolobana surtout ba mona que Alexis Tamomamba za na ba interdiction mon belé en Europe ça ba pour belé mais enfin yé mutauti ko bima président ya Sénat nini ndeko Bokechwa ya mboko kolobana sika wana. Mais nous l'itamobi est une grande humiliation. Hein? Nous sommes humiliés dans la couche. Et de toutes les façons, l'intellectuel congolais va échouer à 1000%. Tangi ba licence, ba gradué, ba doctorant na bango. Peuple a profité par rapport à l'intellectuel, il y a Brazzaville, il y a Bangola, il y a Sénégal, il y a Botswana, il y a Nigeria. Ils ont eu grande humiliation. Il y a un zone qui l'air est grave dans l'État. Et de toutes les façons, dans le Congo, l'État n'existe pas. L'État est à la raté parce que quand on dit l'État, ils ont eu administration. Au monde même il y a gouvernement français, il y a belge, il y a anglais, même matate ezana kata ba politique, mon administratif ezako sala. Premier ministre alongwa président longwa te ba ko futa bato ba okene misala. Na Congo tous en l'état te. Dans la français les hommes passent mais les institutions restent. Yango même au bambano baka tu as besoin ba homme fort, tu as besoin de ba institution. Ya makasi Dieu merci malheur pour na ba congolais ba tina le loyo 1960 21e siècle l'autre août ça fait tout à coup fêter 30 ans tout à coup fêter les 30 juin c'est 9 ans tina le loba congolais baza ko rêver c'est 9 ans il y a aucun autoroute exacte c'est 9 ans il y a aucun bateau de pêche c'est 9 ans éducation et kufa c'est 9 ans santé exacte bato baza ko kufa mais ba congolais bazo comprendre. Votre nouvelle salle arc-en-ciel
ici à la porte de Saint-Ouen. Appelez-nous pour vos mariages, anniversaires, pour vos concerts, vos soirées, pour vos conférences de presse. La salle Arc-en-Ciel vous accueille. Nous sommes situés sur 41 avenue Capitaine Glaner, Saint-Ouen. La salle de fête Arc-en-Ciel. Appelez-nous et réservez vite vos places. La salle de fête Arc-en-Ciel à la porte de Saint-Ouen. Numéro 1. Toloba lisusu nini sale kitoko boye mama nyoso ka pona nyoso na Congo voilà on sala ka pona Congo to changer image à Congo et ba congolais sur Congo. N'hésitez pas à appeler pour la réservation pona Congo même bomoni ba bureau kitoko location ba bureau pona ba pasteur pona ba tonyoso kolingi bureau benga. Nolita Mboyebi na Congo, l'État n'existait pas. L'élection yolobi wana, l'élection na Congo toza na pays moko démocratique. Malgré babi toza République démocratique du Congo. Non. Et puis ba sénateur ba to voter ezaka ba to voter ndeko Alexis Tamomamba eza bango moko ba sénateur. Pour ce tour indo lobi ok bandeko ba ina besoin de changement bi balinga ki nini ndeko Tamomamba ta balinga ba voter ba ati. Mais tout le monde va voter ndeko Alexis Tamomamba. Ils ba penser na yo ba idée na yo na koki ko bouleverser ba idée na oti. Ngana zolo ba état que citoyen zaïrois o na botam na mboka na j'ai 54 ans na sali expérience na kata mboka na émission na Congo démocratique selon les noms l'état n'existe pas tozali na occupation o ba imposa biso l'institution au nous sozomona wana et ya na mboka na biso pona ko exterminer peuple congolais ko boma peuple congolais ce qui toke na zonga ki na 2006 Jean-Pierre Mbemba Motaganyaki batiki Rwandais wana 2011 c'est la même chose 2018 Hollandais Martin Fayulu sanga natika Martin Fayulu au peuple au asala ki alliance na peuple congolais asala alliance na Nzambe au abimaki na 62% na ya nandi makambo ya ba criminel motoloko Alexis Tambwe Mwambwa azali d'origine burundais au ya beta lance roquette na avion aboma plus de 160 congolais alobi akanisaka ba rebelle ka boma ba congolais donc ba criminel au bazoluka bango na communauté internationale soko landi bango tout ba mener peuple on na violence makasi ya on na zolo banoke ba Rwandais ba yakite ki ba pesa bino démocratie ba Rwandais ba yaki ba exterminer peuple on ba réussir ko boma 12 millions de morts ba arma tungulu ba tshebe ya ba massacre tout yozomona wana na ba l'état eza na ba Sénégal na ba Botswana na ba Nigeria na ba Congo Brazzaville ata bana problème bato bakufa ndenge na bazokufa na Congo te c'est total bato baza ba élu bango moko ba sénateur wana bango ba poni bandimi ko pona ndeko Alexis c'est ça le problème place open mingi to vandi yango mais banomaki bango ce n'est pas le peuple total vote wana l'équipe bato ba voter ko voter ça direct na RTNC alobi yo bi ba accompagnateur na bokipate ba planifiaki makambo nango balobi ke parlement zana maboka nani Janine Mabunda aza moto ya Kanambe Sénat Alexis Tambwe Mwamba ozuba gouverneur yana zoba no entre Chilolo na ba Rwandais selo ba koro ba sinyaki donc ba Rwandais ba fabrikaki Chilolo yango na zolo banoke na moment oyo tozana 4-0 ça fait Parlement ya Kanambe, Sénat ya Kanambe, ba gouverneur ya Kanambe, Premier ministre ya Kanambe, et puis 65% ba personne majorité à Kanambe. Est-ce que Kanambe mutakendaki élection, Kanambe kendaki élection na Fayulu
ou bien Chadari nde motakendaki élection na Fayulu na Chilolo. C'est ça yango na zoro bano que l'état n'existe pas. Ba memi peuple congolais na violence bato ni baza ba criminaire bato to no zoko mona na parlement na sénat ba criminaire bato ba exterminer peuple congolais bato ba soutenir que occupation oya yango na zo expliquer que nous avons élection non sur élection démocratiquement on a comme on a failli la comme président mais oyo moniz le ki wana ezali ba arrangement oyo famille ya Tshisekedi bandakala batindika ki Sami Badi banga batindiki Bruno Chibala Félix ye moko ko beta carte na ye lelo betali batinde pes baza humilié Félix Tshilolo il contrôle rien il dirige rien pe ako diriger car rien na kata Congo bino ba Congo moni yo na ye kuna boningi vérité te tango wayamba zolo ba vérité bino bozo kasake wayamba za ko ba pona bien na ngai depuis bandi ko poser nga ba question o kite na robi pona ngai te na zolo ba toujours pona bolamu ya mboka na biso bolamu ya peuple ya Nzambe bolamu peuple ali ya bien donc élection tout ozomona na Congo état que ba congolais ya France ya Londres ya Suisse ya Belgique ya Hollande ya Canada les États-Unis partout ba congolais bazali na Angola et pas ya Laura Sokoko na Brazzaville état que ba kozwa conscience état que ba ko s'occuper na pouvoir o eza ko exterminer bango te to kotikala na esclavage na 21e siècle pour na libérer et puis na za ko croire na Nzambe que d'ici là avant tokoma décembre peuple congolais a kotelema et puis le Congo sera sauvé donc autour mon ezali ba mascara mona ki mikolo tsoleka wa ogang obelela ki mingi le 30 juin wa soulèvement populaire bokota bola muka peuple ndenge nini mais peuple zo kate bato pe soulèvement te natali ba ndeko msuba ba ke pourquoi boketcho ya mboye moko kitara sur place na Kinshasa te olia ganga kaka kuna na poto kuna pourquoi ya Kinshasa te ai na Kinshasa ka ai ba réalité ya Kinshasa est-ce que ba makambo zo lancer ba défi zo landa réveil zo sala wana ko bele na bato est-ce que so tango zo simba te pour vous vous trouvons te que eza échec boketcho ya non ngad nazala et puis merci na ngao mingi non itap et toute façon nazala na Congo batebele bazola nanga eza journée mon côté so bato bakalisi ki bitumonga nazo bundeza mondenge eza théâtre talibango ngai nasali o ngai rôle état que citoyen zaïrois parmi baptistes, parmi pasteurs, parmi soi-disant politiciens, n'a marqué l'histoire. Ça, c'est l'histoire de Boketu Wayambo. Comme l'histoire des prophètes Kimbangu, Lumbumba, Mobutu, Mutra Markaka. Histoire nayaka apona ko juger nayaka apona ko condamner mais nayaka apona ko dénoncer les mal nayaka apona ko interpeller les gens oyo baza ko exterminer peuple wana soki lelo lobi na ngai ke bato balobaka Boketu ya babelela ki le 30 juin bato mais est-ce que yebaka ke le 4 janvier 1959 bato batelemaka pe soulèvement populaire salemaka bana Israël basalaka bakanitsaka bakolongwa na Égypte po bakena na kana mokolo moko basalaka 40 jours 40 nuits bilamba ipasukaka te makolo pe vimbaka te tango moni nga na leo nalati rouge makila bandeko na ngai eso moni ngai bilamba na ngai pasuki eso moni ngai makolo vimbi nazano toujours ezala na France surtout kutana na ba fête musu na ba yanoli to sala émission na lexa message c'est un problème à beaucoup tu te un problème il y a ba congolais ba se repentir problème il y a ba congolais ba zo décès à Congo na maboko Forbé Tchebe ya président droit de l'homme sans voix John Nyumbi o ba nommé lelo criminel o asalaki opération bataillon Simba na massacre à Butadiko abenga Tchebe ya na bureau akenda bomaye Arma Tungulu Azwa Libanga Abamba Rwandais il est très bourrique de naissance yoke bagage politique yoke histoire ya Congo Arma Kanamba Azwa Arma Tungulu mema na kinga kata mike batoyo général Kanya Maboma 428 morts bazana fausse commune ya Maloko bakufa bawela nini Rosimu Keno Nzambe asalanga appel na bimaki libana poso nazalaki na kati ya mboka na Kinshasa
bato balinga ba monene nanga te lemso ba monene nanga na basundama na ba danse makamususu mais il fallait nzamba bimisanga libanda mais Kinshasa ce n'est pas Congo ya on azo ba kelo kizo boma Congo na biso de lo ils en azo condamné ba étudiants ya ba grande université bazo tanga na kati ya occupation bazo ka bourse te baza ko souffrir lokola ba étudiants ya inikini ba étudiant ya ISTA université ya IPN ba IEC ISTA université Malula protestante kimbangiste université ya Lumumbashi académie de Beaux-Arts université ya Mbandaka ya Kisangani donc étudiant baza flou parce que na monde nenga na vanda kabona tambola na monde bato oyo ba bangisaka ba politiciens za ba étudiant tala na Thaïlande bato bazo bunda tinelo za ba étudiant soko lani na tanga maréchal Mobutu banani babande koningisa Mobutu kuta bano pesare moko betide inikini babisi ba makambebele metala bango bazo mema bango na violence bazo préférer masanga betide bakoma kosala nganda masanga na kata ba inikini na ba homme comme place à Sodome et Gomorrhe o le bazo conscience et bela betidia basisi ba classe soi-disant na kata occupation ba gradué ba licencié ba sala raté pour le na kata Congo ozo musali il faut comme PD il faut au sala den au simba kisi bon le subo lobi na bato ba lobi ke boketu yambo azobuna na mosika mais général de Gaulle tango balma basokipaka na France akedanga même réfugié na Brazzaville asalaka appel na kata Londres France ezalaka libéré ezana ngo problème a musika te lelo tokomi na ba technologie avancé na le barake noli tambole sage aux kolo réseaux sociaux donc babiso ba boketu yambo to bandi réseaux sociaux na libanda internet bato ba valeur na ngote ngai nde mutu na bandi ba internet oyo bokota l'air est grave bakinois tala comparé bakinois na bakongolo baza na Goma bata Goma baza esprit kulika bakinois na bandeko baza na Beni na Butembo na Bukavu po soki bakinois na niveau bakinois na bandeko ya Félix ya village ba tribaliste so bazalaka na Goma Bukavu mais Congo etekama bravo na bandeka Goma bravo na bandeka Butembo na Beni na Kisangani na Kindu na bandeko Katanga tala ndenge bazo résister Kagame malgré armée na ye malgré puissance na ye malgré soutien na ye na communauté internationale mais tala bandeko na biso tala ka exemple makambi to le kana na Goma entre Kigali na Goma Ebola oeza na est ya Congo soit disant na Butembo ou Beni Ebola na eumeli mais ngai na tanga maréchal Mobutu na utaka Chikapa Ebola kutaka nga na Kikwiti mais dans 2 jours Mobutu asisaka Ebola wana et puis bafungoli nzela babibozi la 2 jours bato bazwa vaccin nino Mobutu asalelaka ya Ebola ya wana et puis vaccin yango ya lelo ezate et comme une année 2 ans Ebola ezala kaka bon nazolo banoke pays zali diriger na ba criminel na ba occupant na ba accompagnateur soko ozui Rwanda auti ko kanga frontière ne pendant 3 jours Rwanda azo piller Congo Kagame oya lobaki ke ba Congolais na Londres ba boakela ke maki bino mo bozana nzala oli fallait bolia maki wana mais ba Rwandais ba to buka frontière ba kokinzala te para bango ba koti na Congo po ba koluka madesu na pomme de terre Congo ezali terre promise ba Congolais peuple congolais bo se repentir pourquoi bozo teka Congo pourquoi bo teki mabele na bino ba Congolais partout bozo la nanga l'air est grave l'air a sonné plus que grave bande konangai pourquoi bo abandonner mboka na bino likola distraction rié Kagame le baki aza homme fort Kagame oui na Félix Tshisekedi lo ba signé contrat ya 5 ans pour basala aéroport international africain na 50 km ya Kigali mais lelo Kagame pourquoi peuple naye babuki frontière bazongi na Goma mbangu po nzale côté na 3 jours bon tango tozwa mboka na tokotia mer
tokosekle yango ke Rwanda vivre na kwe na ye bazairo ba vivre na kwe na bango pona na l'action ki ndeko na ngai au Congo tozali na occupation koyoka soni te ndeko na ngai Noli Tambo soki oyoki soni nzamba ko juger biso tout ke boye ba ki vérité bozolia monoko kasanya azolia bazoka na Shingom Congolais to aza responsable ya makambo ezoleka na Congo bazoboma bandeko na biso bazo exterminer peuple na biso bato musu bakoma kaneti kolekawa po ba sepeli ngana ko sepelisa Ruberwa o azali tout il la ko ministre de justice na ngana tout nos question moko question moko ya simple o expliquer yebisanga Congolais ni na koma chef d'état na Rwanda Congolais ni na koma chef d'état-major na Rwanda. Congolais ni na koma mokondi ya douane na Rwanda. Congolais ni na koma chef de la police na Rwanda. Mais regardez un petit pays comme le Rwanda et qu'on envahit grand Zaïre où il y a Mohamed Alina Foreman, grand Zaïre à football. On est barraqué au numéro 1 Zalaka Kazadi, 2 mois pour 3 Mukombo. 4 Bwanga, 5 Lobilo, 6 Mana, 7 Mayanga, 8 Kibonge, 9 Ndaï Mutumbula, 10 Kidumu, 11 Kakoko. Voilà l'histoire de notre pays. Nous le sage. On maîtrise bien l'histoire en Mboka. Ça, c'est vraiment maîtriser l'histoire. Ya, cerveau, Kolingamboka, Mou, Nalala Kate, Yanoli, Nalala Kate, Nalala Kate, pour l'amour du Congo, na coupé makate, naza ko respirer les longues nanoli. Aux chance dans ma passion 4e puissance mondiale. Aux sala kosangisa ba Congolais, aux les mais c'est le moment il fait beau, vendre bateau l'air grave toi na fête bobo sanambo kate. Yo nécessaire no lekisi no ka message. L'idée c'est na yo noli et na maboko ya mutu moko te étoile na yo zara sumu tabiso passer moko na France na Belgique na Canada les États-Unis Noli Tambo sanga passer ko vivre turbino za menteur. Ça fait ya on azulu banoke nazana histoire ya Congo, ya on azo senga na kulutu nanga ya Laurent Sokoko azali hôtel de monnaie millionnaire ya solo akoka ko soutenir général ya Kotumba très vite général ya Kotumba za après na lekisaki et puis nazo ya Paris pour na oleksape mafa na ye général ya Kotumba mais ça ce qui bangote déjà Robert Azwaka noko na yauti Rwanda a comme chef coutumier na mabele ya Minemo commissaire général ya Kotumba ngo commissaire chef d'état-major là mais na lobe Congolais tout ezala yo Jean-Marie Kasamba le kiote Obemina kwa le kiote Sho Kitunda le kiote José Makila Yokozuna le kiote do biso moko complexe bato wana richesse on eza ya bango te bateka fufu bateka basa pêche basala ba élevage okomona ngai na kwa kolobela bango te etaki baza ko piller richesse ya Congo etaki baza ko boma peuple congolais na koya pona ko dénoncer na koya pona ko interpeller puis ngana na zanzambi te pona juger moto pona condamner moto vrai jugement vrai juge c'est le Dieu tout puissant le créateur ya mabele ya Congo na général ya Kotumba projet ni bino bozana ngo vraiment c'est rôle ba rapide mais le besoin à Paris besoin ba kutana mafa ouais non général ya Kotumba za na front c'est un Congolais baza ba groupe ebele ya mai ya onote ko biso ke grâce ya bande kona biso à site Kivu Nord Kivu baza ba esprit koleka bato à Kinshasa au moins le dimanche Congolais na Kinshasa sukoli pa que no mera bière Congolais sukoli pour qui n'est pas pasteur après ça passer $10 bande kona ba simbi minduki na ba mbeli pour ba défendre Congo ndenge ba français ba défendra ka France ndenge ba polonais ba défendra ka Pologne ndenge ba belge ba défendra ka Belgique mboko nga na vani ba allemand ba vandaka awa ba guerre buna na ba Liège na ba Anvers tous les o atangami belge simba ka munduki pour na ko libération ya Belgique. Alors Boketu Wembo toko tamba moko susunda ba ida to continue ba sujet na biso actualité to mona ki premier ministre Sabimi déjà et mikolo awa eleki toki déjà que
gouvernement déjà bazo préparer gouvernement pour bima na mikolo ezali kolanda oezoe awa to ki peka na ba nungu et que défense et que na FCC finance et que na FCC na ba parti mususu automoni côté ya cash oya mokonzi mboka Félix Tshilombo Tshisekedi bango batika na ministère ya affaires étrangères batika lipena ba makamususu alors to bi que défense na finance na pe jekamine to ka kipe makambo tali ba minerai ya mboka na biso ya onde simba mboka tout ce qui est défense ya onde zali et simbi pe mboka na biso pour la sécurité tout ça et puis na bloc mususu est-ce que couper sa défense, couper sa mine, parce que tu dis que Congo vivra dans les ressources na biso, autoza na bongo, autoza na plutôt dans mabele na biso. Est-ce que ça danger te pour na mboka na biso et surtout pour na quinquennat ya mokonzi ya mboka Félix Tshilombo Tshisekedi? Eza kombo na kutu na ngina okakango, c'est un bourrique de naissance. Il n'y a aucun bagage politique dans Moutunaï, il n'y a aucun bagage intellectuel dans Moutunaï. C'est un grand bandit de grands chemins, race de vipères, Félix et Tshilolo, allez si Tchikololo, les corbeaux et Rénal, tu quoi pendre yo. Tshilolo, regarde-moi, tu quoi pendre yo. Yango nazo senga na ndekonanga ya Laura Sokoko, o azana mbongo ya kusakana tena katangula ya Laura Sokoko, o nalubike kinga kati kala mingi te koma park ya Laura Sokoko. Mais ndeko nanga makambo yo na lobango epa na yo que Félix il dirige rien, il contrôle rien. Ba arrangement na ba sali kaka pona ko masquer peuple congolais ba bi ki peuple moko za faible. Est-ce bino bozo zila ba Rwanda ba lesa bino longwa 1997 jusqu'aujourd'hui peuple congolais a gagné combien? Peuple congolais a gagné humiliation. Félix Tshilolo tozalaki na ye wa momeli whisky o aliaka fufa munene asisi ba kanishi na ba buladoki ya bato na mindele na kolia au que n'est pas Chantal Kazadi comme la soupe ya kanishi na ba buladoki ozala ba preuve bloko na oyambo bokechwe na bien momeli whisky ya Gilvaz onga na zolo ba ndenge azali irresponsable, criminel. Tozalaki na ya wazo bisanga mo premier, il faut ko bengana Ruberwa, ko bengana Vital Kamerhe, ko bengana Kaname, mezali mawa. Ezali yo na yo kuno zota lango bozabe esclave. Lelo bo tango na lobaki ke Félix asignaki ba corps devant Alexis Tambe Mwamba, John Yumbi Kanambe. Oya tanga signé bien Alexis Tambe Mwamba. Est-ce que ba dossier monsieur yete bo bakisela na signé ba congolais ba yeba kité tango ye Félix Tshilolo na Kamerhe ba manipuler adwa kimbongo po bandaki déjà kolia na ba banana ba Rwandais sans fait longtemps bonga na kundaka Tshisekedi na cercueil. Pourquoi na ba mafia na bango Tshisekedi vivant motatelemela Tshisekedi lokolanga azate père. Mais bango tout Tshisekedi mafiose na Tshisekedi criminel Tshilombo Congoli falungula kubanga eloko komisi biso bo Congolais alingi ko somo ya boketi wa mbuzo banga ngana za rien devant liwa noli aza rien soki to pemi boye nzambe alingi to pema to banga nde nzambe to tosa mabele ya Congo to tosa noli soka leta ale soso na lemba voisin ya noli ali a soso so nula la muki na tonga kei musala voisin ya noli ndenge ba papa na biso bakola ki même na bambandaka okomona ke so na ke pa voisin ponge zunga kuna na lali mama tuka boketo za te mama muninga mama le capita lali na mais lelo makamone zate parce que ba ye ko changer ba congolais mode de vie mosusu ba kotisi biso congolais zo likola ko lata ka bokel muninga mbasu poison to baka ba kuluna te to baka te ke congolais si mambeli idée ya ba machete zali ya ba tuchi o Kagame ye moko sala crime pa na bango na Rwanda abomisa ba utu yango na zolo banoki rapidement na likambo biso nde tobi na gouvernement toki ba poste oyo ba pesi yango non yango na zo expliquer que na Congo gouvernement ezalaka te ezalaka te oui ezobima nde kala ngene na expliquer yango na zo expliquer yo pesanga chance na expliquer ba Congolais ba fungwama
bato wana bazali bato ya mafia. Le gouvernement ezali oya babotswana ozomona diama ya pamba tala banzela. Angola euti na guerre na mboka ya Laurent Sokoko 21 na guerre mais kena na Angola lelo okotambola 1500 km na kati autoroute yango na lubino ke tozali na occupation ife na fungola peuple ke bato bazo diriger Congo ba yepo na bango te ife peuple à se repentir à tellement pour à saisir occasion d'ici là peuple congolais fi ba bengana ba Vital Kamerhe na ba Félix wana po lobby tomona bulamu ya mboka eta ke ba Rwanda ba yewana tokuzwa eloko mote l'état n'existe pas au Congo au Zaïre. Ça c'est les criminels bato yo ba yeko boma peuple congolais ba bomi peuple congolais ba piller peuple congolais ba richesse et tout nengo lobi finance no lobi défense. Mais ezalaki ndenge wana bapesi ekutu mwa bapose mosusu mpo na soni mpo na epesa mwa couleur me yango te wapi batide epesi bakolobane Félix aganyaki élection te bavotaki Kanambe te ndenge ni Kanambe azwi baposte akomi ndenge nini parlement koma ya Kanambe bagouverneur ya Kanambe premier ministre ya Kanambe azwa majorité peuple congolais. Est-ce que place wana bozo comprendre te bakinois bozo comprendre te ke mboke kei bozo comprendre quand jusqu'à quand le peuple de Dieu jusqu'à quand bétidiana bétidiante jusqu'à quand infirmier militaire bozo comprendre te que yoza militaire mozo vivre na salaire à $60 par mois au hôtel sabana classe comment bana no bakolia comment santé ezalité l'hôpital exactement. Moi je crois que l'état n'existe pas. Batono moni basali ona baza ba criminel il fait to bouter bango très vite to bengana bango. Voilà, merci beaucoup mesdames, messieurs. Donc Bozolanda biso toujours tous on a invité Nabiso Bokechu Wayambo. Je tiens à vous signaler que nous sommes à Bruxelles. Donc voilà, tous apena na kati ya Belgique. Nde tokutanina Bokechu Wayambo. O tozana vraiment à Wayambo to kende sou na sujet na biso actualité rapidement parce que ngo to tangela bina nini tomoni awa remise et reprise to ya lamuka tomoni ndeko mwana mboka Moïse Katumbi a cédé place na ya coordonnateur à lamuka atiki bokonzi na wana epa ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azaki représenté par Eve Bazaiba ndazwaki basaki remise et reprise wana na Lubumbashi. Alors nyoko ko loba surtout na pona lamuka et puis na lobby à lamuka surveiller à lamuka zo mona ndenge nini Wayambo. Merci mingi Yanoli, merci ya Laurent Sokoko na Luanda na kasi na lekaki be monsieur Pano na expliquaki do ba congolais parce que toi ba congolais ba dimension belé ba congolais ya ba émotion na ba congolais ya ba rumeur congolais vivre na ba rumeur on les ba vivre en réalité mais congolais zo vivre na rumeur des autres dominer vérité yango balinga bazwa moto lokola ngai Bokechu Wayambo oyo na koli na expérience à politique à Congo. J'ai 54 ans, na sali beaucoup d'expérience, na rencontré beaucoup de un homme d'état na carrière na ngai le long ngai moko na comme un homme d'état on naza ko défendre droit na ngai tout d'abord ya vie na ngai naza ko défendre droit ya nation wana droit ya mabele wana na expliquer bango ke ba oti na ngai finga kaka Moïse ngame boyebi politique te parce nga solora na Fayulu na solora na Mozito na solora na Jean-Pierre Mbemba na solora na Moïse Katumbi na ebaki yango et puis nga naza moto ya Rassemble te naza moto ya SID te naza moto ya MLC te nazalaka fanatique ya Moïse Katumbi te nazalaka fanatique ya Jean-Pierre Mbemba te ya Martin Fayulu te politicien te quoi justement soki naza ko soutenir bango po to sangani na cause moko boy to sangani na objectif moko boy intérêt ya mboka Jean-Pierre Mbemba Bokechu Moïse Katumbi Fayulu Mozito tokoleka na lobby tokotikela bana na biso mabele nini yango wana bakendeki na sepelaki na ndeko Moïse Katumbi aketi na tarmaki akioyamba ndeko na Fayulu parce que il fallait seulement yango tolobi ezala bandeko yo bazo adorer Fayulu na bandeko bazo ko adorer Moïse Katumbi. Ce n'est pas le moment
ya kobwakela bambwakela bozo division botiki adversaire bokoti na distraction botiki makambo important botiki bokoti na barimer na bamakambo ebele. Moi je crois que ezali occasion moko esalemi ya malamu oyo Katumbi ayambi Jean-Pierre Fayulu akoti basali réunion na ndako ya Moïse Katumbi. C'est tomoni ke na mwana la muka tokomona ke bazo la ki simple moi démocratie parce que on a sali 3 mois tiki donc ils exemple à suivre comme monsieur Toloba. Mais ata bakoki kozala na ba différent na bango. On en tout cas visé kozala mon côté mais objectif eza moko objectif ya nini babengana ba occupana ba accompagnateur pour lobby bango baya to bongisa mboka to mona entre président Kasavubu na Lumbumba bazalaki vision mon côté mais objectif na bango ezalaki bazo indépendance yango no monaka président Kasavubu ABC roi Baudouin que Lumbumba za na prison soki Lumbumba yete table ronde esimbate ba belge batindaka avion to na besoin to za la foule te bakozalaka ndenge bazali wana Fayulu Jean-Pierre Mbemba Boketu Moïse P3-4 mais ya qualité ba sauver mboka na bango mais bango moko na moko ezala Jean-Pierre Moïse Fayulu bazali libre na koya kokota na ba penser ya bato te ndenge Moïse alalaka Fayulu Jean-Pierre ezanga te to moni ba professeur Matungulu bayaki wana na ba mbusa na musi balongwe pe balande na bango sur moto to azana bango libre parce que bazali bapona mipe bazali il y a ba congolais bazé belé oyo bazoluka solution ya libération ya Congo décès ya Congo ezana maboko ya Fayulu te Jean-Pierre Mbemba te Moïse Katumbi te Boketu te décès ya Congo ezana maboko ba congolais soki ba congolais balingi ba continuer na souffrance soki ba congolais balingi ba continuer na ba rimer soki ba congolais balingi ou bien ba se repentir pour ba mi libérer c'est ça que soki ngana soutenir ka président Martin Fayulu parce que peuple vota qui est ndenge na soutenaki Jean-Pierre na 2006 na soutenaki Etienne Tshisekedi de ba cassé judiciaire na ngai na sala banzembo gratuit pour na IDPS na zo rien na sala ki yango po mboke za libérer ngana zonga pour na zo espace na continuer mosala na ngai mais en tout cas na politique na kozala wana etake na plateforme peuple mokonzi kozala grand parti politique ya Congo oyo ko défendre peuple on etaki ba syndicat ben intérêt général na 4 coins ya Congo Congolais fasala to créer misala peuple congolais vangana yo to kufa bon liwa donanga sukisa moi j'ai 54 ans na sali vie déjà demi-siècle o etika les amuke na location vie tout na sali na moni bakoko bana basisi ba classe na poto l'homme pe to signaler que samedi pesa ko ya awa donc to kozala na pena ndeko na biso ya moi c'est opena to féliciter Davina ba diplôme on a mis ça vraiment et 6 il y a diplôme on a la licence vraiment donc c'est vraiment ça féliciter malgré ba to mona boke twa yambo o alo barabo sala raboye peuple le peuple bo la mukabo sala bobokota batu misu bazwa ko loko la fou batu misu bazwa ko nini mais nzokande soki mutaye na katanda ko ozapi na papa responsable mbongo na oyo sala kama mtu sala ko investissement na kati ya bana po bike lelo atabiso to rataki ba étude minene atabiso to rataki ko ba diplôme belé mais yo investir na bana na c'est rare ya kozana ba papa le roi bino vraiment donc vraiment à travers cette émission to tonda botondi to féliciter parce que c'est quand même rare to lo barabo na bo metozanga ko féliciter bino en tout cas c'est encourageant na bino pena bozoni nga bana lobi ba congolais lobi za na relève au leto traîner na banganda au leto traîner na ba château rouge au leto traîner na ba matonge ko sali sa ba suke zanga tina makambo zanga tina ba distraction mais yo ondimi distraction bana bazana ngo ya ko memande ba diplôme distraction en tout cas tonga to tonda botondi ndeko bokechi wa yambo vraiment félicitations non na remercier ya Laura Sokoko kulutu nangana nde mutaganize aluye basale ya ye muto asomwa ba champagne biloko akolia batali alobino na ide ba mission tout ba betra na ngula ye mutabetsa bango ya Laura Sokoko nzambe abatela oui bato babenga nga fou parce que naza fou pour na Congo Jésus-Christ babenga fou bandimaka ete kaza Messi kimbangu tina lelo ba congolais bandimaka ete pas noir Congolais préférant di Jean-Baptiste ou bien di apôtre Paul bon
nzambe akabolaki nationalité barabe bandimaka prophète Mohamed bakoya na spiritualité na ye lelo nga na ye no yango na lubino ke so moto afingi ngai bafinga ngai zoba illettré bourri na ndimaka yango mais soko okosi likambo na kobenga mpona démentir donc naya na ngai kowela ni immeuble ni voiture ni eloko na mokili eloko nayaki nasala histoire nasala histoire merci mingi na mama Didi tout ça ne venait vent merci vraiment c'est une grande dame oya bokoli bana wana na aidé vraiment ngai na tikala kuzoba diplôme wana te parce que papa zalaki premier papa zalaki na eloko te do na 1983 na kimi papa famille tobotama 8 leko ala ninga bauto bomena mbandaka bakunda ye na mona place bakunda ye te na komi Kinshasa makolongulu na lalaka libanda 6 mois ya omona ninga te na mona ka bato bazolala libanda do il faut parce que ebi pasi wana na ebi pasi ya kulala libanda na ebi pasi ya souffrance ya koluka ya ngomoni nazalelo na ninga te mutasakana na bitumba na ngai parce que matériel elobela nga rien parce que na mono na koli na promesse ya Nzambe na souffra tina lelo pe nazala na kata souffrance pour sina linga kimbongo balinga ba mona ba immeuble na ngai pouvoir bobe minako batinda bato kanambe atinda bato boko katuma moi qui avait kufa en 2005-6 a proposé plus de $300,000 na zwango net to sololi nebu na zwango lelo et puis basombela nganda kuna boya kidu nana besoin ya ndako te voiture te nana besoin mabele ya Congo parce que batongaka ndako soko za na mabele batambolaka na voiture soko za na espace na mboka na c'est ça na remercier bana nanga chance la vie oya 6 classe lelo za assistance sociale et puis mono Davina Esther adasatanga 6 ka ba belge ba a signé contrat ya libela ndenge na zolo banobo azosa na bureau na climatisé ngai na lingaki classe mingi mais papa na mama bazala na moyen te mais on a ça les a plus que intellectuels congolais on a ça les grand professeur ba sali yango te ba pasteur ba sali yango te ba musicien ka ba kofira ba werera ba o ba lula matériel liwa ya papa mbete bango te ya ndombe petune te bango te pepe kale te bango te liwa ya emenea atongaki maison blanche ndeko na ngai atalmele kenota maison blanche na ekoma londende yango na ifeto tika kuwela biloko na mokili na tina te bokundi ya solo ezali kolinga noli na motema moko so kasel roi yoza musicien ba musicien bo négligent pe amoko bana donc yoza quand même exemple oui ngai tout d'abord na remercier mama Didi akutanga na bana na ngai petit papa na Ryan. Et puis maman Didi tant on a juste statut ya ba réfugié on a zarango yepe ayeko za nationalité nae abaki non il faut ko bengisa bana na tubaya po ba mama na bango ba déranger bango telelo bana wana petit papa za usara ba batima saka musala maboko Cédric auti ko bala mwasi na za muluba abali na kini abali muluba chance la vie mobali na muluba na za na koka muluba jefte na kata ndako donc ça fait effort maréchal Mobutu asalaka ya unité lelo omoni Jean-Pierre Mbemba mama Liliane aza muluba mwasi ya Mozito aza muluba mwasi ya mwana na ngai petit papa aza muluba donc bana na ngai tout misato babali bakasa yango bino bandeka kasa botika ba tribaliste ko soutenir ndeko na bino a trahir mboka ateki Congo. Il contrôle rien, il dirige rien. Tribaliste et comme Mabino ne sikate Moïse Tchombe a salaka sécession katangese. Ba katangé ba soutenaka Moïse Tchombe na Mobutu na Kasavu ba récupérera katangé zongaka Zaïre. Ça fait Oyo Félix a sala sécession, yango nezali soutenir na bande konaye village. Oyo baza ba tribaliste bazo mona eloko ya rouge bazo benga ngo pembe baza ba ndoki boza ba mauvais ya Congo bino ba ndeko village ya Félix Tshilolo bokozala humilié
mboka wana ezali ya batuti te bandeko ya Félix Tshilulu tala baconseiller neno 644 645 bango tu kaka bacintu na boka ta bakabongo bamutombo bango tu kaka bakombo wana eza grave. Tu peux pas diriger une grande nation na tribaliste ndenge wana yango na suki vraiment na leka ouais mboto tikelo ndenge to tikela ko vraiment micro au solo la na peuple balinga mingi au solo na bango pour nous passer message moko vraiment bien mais avant to chiter na makambo oyo est-ce que au fongoli mutema no vraiment pour na makambo itali ba concert est-ce que bo meka pe ko solo pa bande komingi balbi ke bo meka pe ko libérer na makambo wana et surtout parce que mboka lelo e ko évoluer kaka na politique toni pe culture na biso ko appuyer pe avancement en mboka eza na makambo belé football ainsi de suite pour na nini bozo fongola mitema te na côté wana o pe lelo se bo fongoli yoza musicien aux artistes musiciens aujourd'hui aux artistes musiciens engagés oyebi ndenge bande ko le katang ozoya ozo voyager ozo mema orchestre na ba musicien na ba na ba famille na bango pe baza ko se retrouver directement nini ko ko ba likambo na ndeko bokechwa yambo. Non na question tout les a bien na bisa ko ke musique ozonga na 2085 sika 2085 le to na 2019 tito koma wana mais yebi yo muto solo na bango yebisa ngo baza na patience basi ko lo baza le na ba 50 ans to yebite ba comme la combien ouais musique ekozonga na 2085 begri de réveil to ko boma yango tout yo vana na France na balabala no eza na 20 églises te 20 terrasses te ye Kofira ye mo tout d'abord ça irresponsable kindumbiste écobiste un irresponsable Kofi oza malade Kofi omoni obotama muyibi so bokote akenda ipa Omar bongo ayiba baluta or Kofi okena na Brazzaville ba pesio jipipo okorota la tombo ya mona ya Sassou ozu jipo o muyibi criminel oza ko bimana bana bandeko na yo obomi bango do yo Kofi soko kangi mbanga na yo na makambo ya musique te me yo Kofira osalelaki illettré oyo bourrique de naissance abimi kuki okasa mutakumbaka vero na tanga ba induka na baonga na Kisasa osalelaki nzembo osalele nzembo zwiki to tielie otunaki eteke rais tela biso Bercy na Mbandaka Zenith na Bandundu na Kikwit Bercy na Kisangani Bercy na Bukavu na Goma Kofira oza malade wapi Aristote olobaka papa Aristote papa na poto malili wapi Minu wapi Roki bano Kofira examen on apesi yo sangisa bala no ezaka di story tena Don Pierrote wana bane bele ba miso baza ba chauffeur taxi na Kisasa olobaka za mopao mokonzi mopao ya diable ya kindoki monoko mulili lokola Didier Deschamps lemo bota pelouse matiti oza zoba bino bozole la culture mais biso tozole la mabele qui tire tambola malamu tango mabele za kimia eza na maboko na biso tango balombo tango ba grand calais ya batabule tango tuzala na tanga zai omonaka te Mohamed Ali na forema ba bundaka boxi na Congo. Les pays n'existent pas, les pays ne marchent pas. Bozole la biso kiti yango leoparone kopola kaka kopola jusqu'à la libération à Congo. Yango na tango na bakene Egypte na moni lobilo na moni Santos Mutubile. Bozaba zoba na bino na bo Costa Omar oza fou na kanisa ko ke ozala normal mais oza fou Costa Omar yo okosakana na motoka Santos Mutubile bokosakana na motoka mana na lobilo bato ba sepelisa ba génération tala lelo ba kakoko Dieu de ballon TP tala ba ve Seigneur Kibongi tala ba Raou Kidumu vina bango za ko se fondre kabo ndai mutumbula kufi boti bo pesi pe 30,000 bo meli yango na mwana na mwasi bozaba criminel werera jibira redira charamara wazekwa oyo minduki ya Kanambe toyebi na ndako wazekwa abomba minduki ya Kanambe bokuzala bakwa pendre bino bientôt papa ndaka Félix wazekwa
waze croire yo mo luka kombo ni nokopesa ye yango na lekane abomba mindoki ndeko nanga bato wana baza ba criminel na obi place mo obi Félix waze quoi abomba mindoki na ye mais ben ça n'engage moi etali yote yo micro yango komisi ba wale saliboma micro yo ba mukuna liboma ba Marcelo Serpent micro yo ba musicien ya micro ezili nani pasteur mukuna secrétaire ya équipe na équipe ya football amelaki soki 100 euros soki 200 euros ba vandisier na ba maître bazo beta ye to mona actuellement na mona lobelaki yango te parce que parce que contre makambo wana ko vandisa tata mukolo bongo pona 100 euros azoka ya secrétaire bazo beta ye pena ba vandisier na mabelo est-ce que mona ba image wana c'était quand même choquant hein? Très choquante ces images mais bino boza choquant pour bazo beta tata na mukuna mona muke azobela yazo ola zo mona na tine na l'hôpital balakisa on a TF baza ba magicien banganga o maréchal Mobutu bagi les commerçants faillite o ba simba ba bible ba mukuna na bazwa état qui baza na pouvoir na bango ya molili ya ténèbres ba kosuka mabe bientôt dans sa corruption na kombo na Yesu Masia. Le Congo est mboka ya ba congolais ba na soif ya nzambe mais ba dévier bango na ba nzambe ya ba étranger. Wayambo na article penza micro mesdames messieurs na article Wayambo micro on s'exprimer vraiment bien mais na mono a besoin yimo loba s'adresser pendant la population et on ça la bien et on se retrouve juste après pour nato clôturer tout boucler la boucle. Wayambo kecho Wayambo à vous. Non nazolo bela Olive Lembe Zezabel. Moi si ya criminel Ari du Polite Kanambe namoni mbongo na yo okundaka ka bibembe mais soki mutaza maladi mbongo na yo etretaka bato te namoni ndeko na ngai mes condoléances na famille ya Solange Mindondo ba munduri ba sans souci batebele bakufi batateatre mais Olive Lembe tango balobaka ke moto aza malade nde bakoede moto mais yo yaka kaka na ba matanga po akolakisa okomi kingo mulayo anoka ndeke iloko ndeke aliaka ba mbisi na mbandaka okomi oka iloko yo wana na ba matanga oyebaki te ka zovanda na ndaka salite oyebaki te ke ndeko wana za malade. Olive Lembe sala o se repentir bientôt lukaka okima mboka na libela. Olive Lembe yona Denise Mwarungi rwandaise oya keko zwa bofele na Rwanda dans l'état na Kasai na mboka mobali no bofele batona miebele bana mike plus de 400,000 enfants bazo kufa na nzala yango wana nazorobela no Olive Lembe bato abengange babi Wayambo lobela no mona mwaso ya Isabelle ya kundaka ka bibembe mais soki motaza malade ayaka jamais kopesa aide ya moto wana yango mon peuple congolais na lekaki awa pona ebisabino ke l'air est grave o ezali ta ya distraction te o ezali ta ya kofinga na te koina na te yo na ye kuna koleka te ko sala la faux témoignage pona boketu wem bato babundisanga bazinda ebele pe bakufa ebele ozo tambola mais okufa okufa. Peuple congolais, bokota, l'air est grave, bande konangai. Yango na lekia pa ya noni tambo, pour naib sabino ke, eza ya liboso pe ya soukate, dazo ya pe Paris semaine avant samedi, na kosali sous émission, nande konanga noli tambo. Ya lora sokoko na pe siombo te place oza na voyage, ya lora sokoko toza na besoin ya action ya minene libanda. Nga zali déterminé, ba okena na ngai nulle part. Na zobunila mabele na nga nazali fier. Na komi lelo fier. Nazali chouchou ya peuple congolais ata bobomba ki vérité na se amesa vérité monani lelo ba congolais ba moni biso na bino banani bazana vérité mais yo kofira aliasi Olomide Agwepa Moyibi Ndoki monoko mulili okadide de chat oza irresponsable mais okumisaka Aristote akomi fazer mona na yo je crois ya liboso minu
oya mwasi ya kitoko o abandona ye ipare pe no kaka soki pe ba whisky no biloko pe na kati kuna bana ya ndeko no ya Londres na ndeko no Gigi mosala no kobima do inset komisa alia stressé alia tala vie ya mwana mobali na yo wana waka na bana misato te Don Pierrot na Didiston kobika Didiston bongo ba minu bon ba Rocky bongo ba Aristote akomi le fangel ozana bana ebele ozali irresponsable eta ke soko sangisi bana na ote tokotika ote bino na ba wazekro na ba jibira bimisa daida na bureau ya kamera za pédophilie JB ban camarade du tout ya JB obozola nanga Jaberder mama Nias zwa koko na longola omoni kamere mwasi na ya liboso mwana na ye kamere mwana na abimaki bakuta kamera zo bima na mwasi ya mwana na ye Jaberder soki yo amida Zezabel olandi kamere pona mbongo tika bana ya JB bava ne pa ya papa na bango kotambwisa bana no bakomi lelo kamera kwa kosopela bana no mbongo akwa koluka kosala makambo mabe pona bana na Jean Berdel landa conseil oyo mon frère faire attention kamera zali pédophilie aza malade Amida zali malade kamera zali roi de sexe pour la caméra bana ko bimana bana ba 14 ans o baza ko régler ya bimaka na bango yango tolobike bino ba musicien eta ke boko reconnaître mabele ya Congo te musique na bino kade na zongi e ko betaka na 2085 jusqu'à le Congo sera sauvé jusqu'à le mboka na biso kozala libéré. Merci mingi na Noli Tambule Sage. Merci mingi na ya Laura Sokoko. Merci Nengambe Sayo Asoba beau-frère propre na Londres ya Dieu donné. Merci na voyage au Salaki na Israël Nengambe Sayo Asoba. Merci na Chilimboyo na Londres. Merci na Batonio Sobola Ningai. Kofira Ozali irresponsable. Sangisa bana na yo, zoa bana na yo tout. Ba Aristote atangi classe te. Bana na musu batangi classe te. Même au Didiston aux yeux à Salamaneke, au Akutaraki na Rihanna des agrifes. Les agrifes, ce que vous avez complexé, pour le conflit aux Oraka, Kombo Sarkozy, Barambo, aux Oraka, Kombo ya Bato. Au Kombo no Agwe Polinga, Kofula Mote, aux Oraka, Kombo à Mindele, au Kena Réunion à Mindele, pour Salakate. Tika biloko wana Antoine s'occuper na vie ya bana na yo na tindeli yo message oza irresponsable ndako no amo fleuri c'est le moment où kufina noté au commission dans 67 ans avant comme na 70 ans zoa senga bana na yo pardon sangisa bango benga banoli tamba caméra tout ba mona nombre ya bana na yo oza vivant tozo mona ka bana misato bongo lobi bana na bakosuka wapi yango na lekaki peuple congolais pour naïb sabino ke ngai na ye na ko juger te na ye ko dénoncer na ko interpeller ezalaki ngai wabino boketuwa yambo na ko défendre Congo tina suka pour l'amour du Congo motako bangisa moni yo soko bangaka Félix Tshilolo il est très aucun diplôme azota certificat moni Félix ona bako no tike na école à Massama na 7h2 minutes à Kimi école à Zongindako il est très bourrique il y a aucun certificat aux azoba Tshilolo Congo eza ya bino te merci mingi bandeko ezalaki na le capo na ebisa bino o eza na mitema na bino loko moyen bo bimisango à travers ngai na l'équipe na bimisa nyonso voilà mesdames mesdemoiselles et messieurs Boki Bokechua Yambo na message oya passé na peuple congolais. Merci Bokechua Yambo na disponibilité na moi vina téléphone ezo sonner tango nyoso ba message ezo kota. Vraiment ezo laksa ki musala ezo sala ma pi ba contact ezo leka toujours ba bazo continuer ko contacter. Alors to comme na biso suka vraiment message nyoso sur lobby peut-être moi bato ba soutenir ka yo pe lokola passe na bi que derrière yo posa na ba partenaire misu ba lo ba rapé aux actes corrompus mais jusque là tout le monde que musano toujours zo kende liboso na bamboka nyonso totambola ka to mona ke
tant que pouvoir ezali opposition pe ezalaka pour na bonne marche mona il faut ezalaka toujours bato fo bayeba pe bayeba ko accepter yango na ninga bien mendeka tolobaka na otoloba na mikolo toleka bato bande ko telem ko boya mingi surtout makambo etali ko finga baloba boketwa yambo ko finga eleki ko finga bato boye na boye tout ça ndeka bato baloba na ba mingi bato baloba na si yo mo pe komela kayo nga bato na babenga ngate mais moto azotala nga za complexe ndeko ne on azo soutenir azo tangisa makila peuple congolais ba voleur ba grand bandit ndeko na nga noli et puis pourquoi batala ngai soko ebiki nga na finga pourquoi tala ngai te zapaka ngai kenda kotalaka mende talaka obe minaku talaka ndeko na bino bato bazo discriminer peuple congolais ngai mende pe to moni azuite na nini na Sankoro to moni batie jeune wa utiko bimana vraiment un jeune gouverneur vraiment sali pe le Congo mingi na lobi Kanambe ataki candidature te ndenge ni askomi wana c'est ça le problème ba congolais toujours tourner ka autour du pot ngana zo mema bino na lumière bino bozo tikala na ténèbres Kanambe mutakendeki Shadar pe azuite ba fabriquer Félix Tshisekedi ndenge ni ba gouverneur tuka ya Kanambe bozo bona teke ba Rwanda bazawana on bref ndeko na ngai na ko changer arme na ngai te arme na ngana na lelangu mabe arme na ngana ndi sali ngai po bango moko ba komisi ba politicien ba nzambe bango mo ba komisi ba passer ba nzambe tala kofira ninga tanga kina kini ninga finga ibande kwa France ba salité aziso ba crash bolala la ba HLM est-ce que HLM ya mabe lemba ezalaka HLM non matete ezalaka HLM banda ko ba l'état batonga kino soki l'état alaksangai ata HLM moko na pouvoir bango ba soutenir ba espace ezebele batongi ba HLM wa donc de kunanga on eza ba distraction na remercier yo na remercier batutu batanga na ba prière ndele kinyoso eza nango likambo ya matériel te mais nana ya Laura Sokoko alobi après fête c'est un mot mais ya Laura Sokoko mana ngola na loi donc ya po azo sombela ngai jeep na pona ninga Mercedes mingi ya Laura Sokoko asombo na oya ba politicien OK na ba na kabeli nana ngai na failo mais pour le moment nazo soutenir failo mais na kabeli bango na bato na non ba bonga po Congolais zo monate ba wera batongi ba jibe batongi ba wazekwa batongi ba redi ba somana ba mbongo na bango ba manda batongi sai leki danga fisto atongi nda ko na piscine zo monana te ba msuba oleka o wa embo Moïse Katumbi atongile nda ko ngapi na zo bo ngapa so atongi nda ko na ko boya te na ko zo mais zate soki oya ebi place Moïse Katumbi atongile nda ko na kabeli yango ozana crise na kabeli ondako wana na kabeli kena na kadas te ya lobi asa tongi ngai sikoyo na kabeli bango moto wana lobaki zwandako kena na kadas zwa mikanda changer ekoma ya yo donc ngai moto oyo lobi oya la kinga ezali kurutu na ngai ya Laura Sokoko albi après ba fête nazo sanje ma révolution na tout na prix ya jeep na ko benga to ken Allemagne po journal to futa na ba ya Laura futa ya no lita mo po ya les sages na ken Allemagne nazo zo jeep opo depuis na ya poto na tambola na makolo na makambebele yango na ya Laura Sokoko azo sombela ngai jeep ngana ngai ya Mercedes nazo zongo d'ici là e ko swabino na tikeli bino ba politicien bodondo na bango bolia bango na kabeli bino na ba Moïse na ba Jean-Pierre na ba Faye bolia bango nga mikolo naza na ngola pokuna na ngola naza calme mama abotinga ya kolia bana nanga ba kolia quand même na soki na musalo na sali boyanoli ba passer kutu bazotonga ba flat hotel ba passer bazotamona na ba grand jeep bongo ngai musalo na sali na Congo koleka ba passer na pa mo matengeni yangona na sepeli ya Laura Sokoko louer salle a supporter bakamunyoso pour na fête ya Davina Esther après fête na osomba jeep ya likolo ya Mercedes ya tout mombamba esili alobai na ngai alukela nganda ko na bandal
na mikanda tu yo moto okende Congo mais yo sko okende ndeni pe ata ba na otindot bon yo okende bon yo eleki na lobie yo explique yo so mo sa somelinga ndako mama azakuna leki moko azakuna yo po leki na ngai okende okutana leki azakuna osinda ko se mikanda c'est normal basombelinga bientôt là avant tokoma décembre ya lora sokoko asomelanga ndako na bandal donc. Merci beaucoup, chers téléspectateurs. Nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Quant à moi, je vous dis bye bye. À la prochaine. Donc, merci de continuer de vous abonner massivement sur Congo Top News Monde, votre site d'information, de la promotion évidemment et des actualités politiques. C'était là Noli Tamboul Sage. Merci beaucoup à nos partenaires. Nos Basimba, à vos émissions. Aussi à Molex Aigle Noir, Tarkem Boakasa, Nabosani Pété. Tous appels na mboka ya ba Cynthia Maeta, la couleur d'origine na kati ya Belgique, na Pessi Moussa Toko, na Saint-Brieuc, boza vomé belé na bino nyonso pas da Dijos Angola, à toute ma famille, la famille Dimbala, to continuer ko balisa biso to balisa ma famille Dimbala na Pessi bino nyonso mbote belé. On se dit bye bye et à la prochaine au Ketchuambo. Merci beaucoup. Merci Noli Tamboul Sage. Toujours otozana on Mercure. Il y avait américain ngana na poto na s'intégrer na poto na yape poto liboso ba tebele. Allez, bye bye. Merci, au revoir.